Allô, voilà, bonjour et bonsoir, bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité. Merci de vous abonner, merci de partager et surtout merci de liker notre vidéo. Eh, bato nyonso bolinga biso, biso pe tolinga bino. Tout le monde ya trop ya mingi na ndinga kosakana te. Un grand merci na ba bakuku ya monde entier, merci na ba Gaulois, merci na ba bato bapesaka biso temps bayambaka biso na kati ya bandako na bango en tout cas merci na... voilà bafilme na biso eza disponible tokende kotala bafilme na biso tokende kopartage tokende kolike bato tu balingaka sila bato tu balingaka l'impératrice bato tu balingaka la maman de tous les abakouk kende tala filme na yo partage commente like like kobosana te ya kosabonne En tout cas, nalingi bino ya trop bandeko na nga. Merci à Sam Coucou le nécessaire, merci à Aimé Coucou et merci na Mazozo na Inde, merci na batu tout hein, ba les combattants de SB, ba combattantes na ba combattants ya SB, bato ba bundaka po na SB en tout cas. Merci na bino. Je crois que bomona nga te mambo ezanga tellement ebele trop de problèmes, makambo eleki ebele yango ta mosusu ntango bomona nga te. Mais nayeka mpo na makambo oyo en tout cas ngai napesaka ba point de vue na nga te napesaka nasalaka ba analyse te nayaka ni kopesa ba point de vue na ye tosolola likambo ya etoile mwasi ya soni na ye tosolola yango cher ami Bobengela nga Vincent bokatele parti oyo botindela ye. Habacuc, heure nalobaka na bino makambo bato ebele boyaka wana bolokoko bolingi kokabola sila na bato. Bolokoko bino oza kaka boye kokabola sila na bato. Mais de fois nayebisaka bino Habacuc toza tokomi trop bato ya sentiment. Ngai nayebi Habacuc azalaka moto alingaka sila te yo olingi te. Moto ayaka na ndako ya SB te yo olingi te. C'est tout le jour nazoyaka okoyebisa bino Habacuc tika sentiment. Habacuc tika sentiment nazobelelaka bino awa tout le jour. Bozo livrer sila na ba sentiment na bino. Po osala eloko na yo ozo livrer sila. Po osala makambo na yo sila nde moto azala livre. Naloba na bino awa plusieurs fois. Nzambe oyo likolo azomona nabelela bino ba oyo bato bato ba comprenaka babenga na telefone te dodo lobi ya solo Habacuc aza trop sentiment Habacuc tozo comprendre ata komi boye ndenge nini Habacuc bima na sentiment nabelela bino bomoni tosuki wapi sentiment ya Habacuc na Vincent tosuki wapi oyo eza kohumilie Sila ça c'est diminuer Sila franchement eza kodiminuer Sila eza kohumilie Sila kofaire ridiculiser Sila nayebaka te bandeko na nga tosolola nano avant nakota nano na badeba nano na makambo mama étoile oyo natuna bino question bartero bajouaka na belar nde bajouaka na sb te sb eza ekufa to sb ekufi to sila azo existe te boya na korépondre nga na bacommentaire peut-être barter wana bazomanke na kati ya sb baa lisu te nde bazomanke na kati ya sb sila akufi donc sila akufi sila azo existe lisusu te sila akufi mais eza nini botala sentiment na bino babakouk bafani place ememi sila sentiment ya Vincent soi-disant l'homme de paix qui veut faire la, asala sila ba réconciliation avec tout le monde voilà aujourd'hui place tozali prince de paix Vincent Chilouz toza wapi vous savez pourquoi bato balobaka ke les abakou de SB eza ya Vincent parce que nga na likambo wana kala yango moni ba émission na bango bayaka koloba chaîne ya les abakouk eza ya Vincent parce que Vincent moto abengaka baacteur. Yango bomona Vincent ajouissa Dacosta. Po Vincent moto abengaka. Mais Vincent, moto oyo oyebi ye na sila peut-être courant elekaka te. Yo na elekaka. Est-ce que bazaka obligé faut bayo jouer na chaîne ya sila? Yo oza na chaîne na yo. Eza te ke soki ozo coordonner chaîne ya Sila il faut bato bazalaka bien te na Sila bayo jouer ka na kati ya chaîne ya Sila. Non, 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 baza obligé te. Po Vincent na Sila bao travailler en partenariat, s'il vous plaît. Vincent aza partenaire ya Sila, Sila aza partenaire ya Vincent. Nalobaka na bino, cher ami, banda kala, oui, Sila toyebi ye na maboke, mais maboke ememela ye makambo ebele. À part théâtre, Sila aza na baaffaire na ye mosusu asalaka oyo eza kosala ye ke azokoka peut-être kogérer tous les deux chaînes te, temps eza te. Yango des fois tomonaka na batournage mosusu, bafilm mosusu ezekota na SB, Sila aza na kati te. Po à part théâtre, Sila a beaucoup de choses à faire. Peut-être bato ebele boyebi yango te. Soki Sila andimi kotravaille na Vincent, po pourquoi ka tete ya Vincent? Parce que Vincent nde moto abengaka bato. Mais chaîne wana, Sila azotravaille na Vincent na Serge Luyeye. Pourquoi kombo Serge Luyeye eza trop cité te? Vincent moto abengaka bato, mais bazotravaille trois personnes: Sila, Serge Luyeye, Vincent Chilouse. Nde bango bazotravaille wana. Serge Luyeye eyokanaka te. Vincent azobengela biso bato selon ye, selon posa na ye. Nde Vincent azobengela biso bato. Vincent soki atala, akomi film na ye na casting ya film oyo akomi eza ennemi ya Sila, abenga moto aye. Prince de la paix, ere ozoluka Sila asala mpe na bato. Nalobaki yango banda jour wana, ce n'est pas du tout mauvais, parce que Bible yango moko elobi toluka kimia na motu nyonso. Mais nani oyo yo kolukela ye kimia na Sila? Parce que eza na bato mosusu baza pro belle vie, comme baétoile. Étoile aza pro belle vie pour te, mais pro belle vie. Étoile na belle vie bauti epai ya Major Bisadidi. Étoile na belle vie be, Étoile azala trop mama ya belle vie, trop ya trop. Étoile na belle vie baa na bondeko en fait oyo balona na kati oyo peut-être mpo moto akabola yango eza difficile. Bato bayebi bahistoire ya banzonzinga, boya tosolola. Nasimbi na dossier ya mama Étoile te, tokɔta na histoire ya nzonzinga. Bato bayebi histoire ya nzonzinga, tozalaki na Alpha Bokole, arme lourd, nani, Titi Kalu. So Titi Kalu bazalaki mo ebele, ba oyo mosusu ya Lemba wana, kombona ekiminga. Alpha Bokole azalaki ya bana Lemba. Tobanda omona basila, ba uxile, ba nani, bobo, bakoma nani, baduche wana. Ezalaki bato ya Alpha Bokole oyo toyebaki bazalaki bapire. Yango bomonaka ti lelo baladi chef, voilà, baanse bazalaki ba ya Alpha Bokole. Yango omonaka ti lelo mingi bato banda kojouer epai ya Alpha Bokole batikala bapire mingi, bakabwana te, ebele batikala bapire. Na baarme lourd kuna to banda kokuta ba ba miss Lolo bazalaki epa arme lourd. Donc c'était ça, nzonzingi ezalaki partagé. Epa Major Bisadi, tondo omona baétoile, bapapa Alain, bapapa Serge, bacaleb Tukebana, babelvi, bavia, bango bazalaki epa Major Bisadidi. Donc veut dire que entre Bellevie et Étoile, il y a une histoire. C'est très difficile Étoile à trahir Bellevue. Oh non, lo na fungola bino mémoire ba tata musu boyebi te. Bato bayebi histoire ya théâtre, bayebi on lo ba par rapport oyo banda ko se passer na ba nzonzi. Alpha Bokole ba nzonzi ezalaka osila ozanga tina nzonzi na Alpha Bokole. Xila kozanga te 2 minutes ozanga tina nzonzi na Alpha Bokole. Shoga kozanga te na nzonzi na Alpha Bokole. Nzonzing ya Major Bisadidi Bellevue ozanga te vie ozanga te étoile ozanga te papa ala ozanga te Caleb Tukebana ozanga te na oyo ekima nga kombo papa Ali oyo asala AVC na bito so ayoka bien bakozanga te na ba Gabriel na nzonzing ya Major Bisadidi Gabriel boke allez demander omoni omoni histoire oyo omoni na dossier oyo bokende oyamba bato lokola ba Gabriel bokende koyamba bato lokola ba mama top bakobetela bino histoire mpo bocomprendre ke entre Bellevue et étoile moto akokota na kati te. Par là je vais dire quoi? Vincent, tu savais très bien que étoile alingaka déjà kojouer na kati ya SB te. Tobanga Nzambe mama étoile oye na komwa Nzambe makasi na émission mama mobangi Nzambe te. Oyo ngai napesaka dime na action de grâce mais mama obangi Nzambe te. Ozalaki ata na vérité na monoko na yo te. Il fallait dire, il fallait être sincère. Si j'aime chez Bellevue, si je suis avec Bellevue, parce que er nautaki Angola, moto abengaka nga c'était Bellevue. Tozalaka clair. Excusez. Tobetaka lisolo bien. Mama étoile lokola akufa déjà victime. Excusez. Na makambo ya Miraïsa, dernière émission Miraïsa asalaka na Angola. Ya makambo oyo ye mama étoile ayebisaka Miraïsa. Déjà amonaka ke Bellevue akotia ye en écart. Na ndenge Bellevue akangama ye kaka aza na ye. Ere amoni likambo oyo eye. Abi eh eh soki natiki Bellevue osala nini akobwaka nga. Fila abengaka nga chaque jour te. Mais pas Bellevue. Bellevue abengaka nga mikolo nyonso. Donc vaut mieux Bellevue que Sila. Le choix est clair. En tout cas, le choix est clair. Et toi, la choisir Bellevue que Sila. So bolandi be ba dire na ye alobi nini na mwa ye azangisaka film te chaque mois pa Bellevue. Mais pas Sila, Sila robenge lelo. Abenga ye ti après terme mosusu 2 ans 3 ans Sila abengi encore. Donc akoki ko trahir Bellevue te pour na Sila. Mama étoile, namoni bino boza ba faible en esprit. Faible. Mwana moko moke azo manipuler bino, azo sakana na bino. Une petite fille azo manipuler bino mikolo, azo sakana na bino, azo jouer na bino. Nakoloba eloko moko. Grâce Luzolo aye na kati ya SB. On a fait des émissions pour Grâce. Grâce aya mbangu a publia. Oh, moi je suis artiste de personne. Tout, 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 tout. Je peux jouer partout. Hey. A publia yango. Pona nini? Parce que ba Habacuc bayaki, balobaki. 3 jours après, Demer a publié na page na ya Pied Longa grâce à lobi le fils qui fait mieux que son père. Jusqu'aujourd'hui, grâce à ça la réaction, t'es jusqu'aujourd'hui. Grâce à ça la réaction, mon côté grâce Luzolo. Aïe ata ko réagir tata ya seconde. Le contraire, muto ayaka kosala ayaka ko réagir c'était Duce. Nde ayaka ko réagir. Mais grâce à ça la eloko te. Mama Etoile, pourquoi bino soki oye na SB ba Habacuc balobi? Mama Etoile, est-ce que ba Habacuc yamba liboso Habacuc afinga Bellevue? Est-ce que er biso toyaka na guerre na biso na Bellevue, tofinga ba Bellevue pona Mama Etoile non? Bato ya Bellevue bafinga Sila tout le jour, bafingi Sila po yo ko jouer na SB non? Non? Mais eza rancune eza na actualité eza normal. Bi bango bazofinga biso tozofinga. Mais mama Étoile, depuis bato ya Bellevue babanda kofinga Sila. Non mama Étoile yo oya na télévision te, otelema oloba. Pourquoi baofinga Sila? Asali bino nini? Mais mama Étoile non oya te. Mais comment ya Bellevue oye na force makasi mais pe oleli. Bobanga Nzambe s'il vous plaît. Nakomoyoka mposa Nzambe aboma mokili parce que bato toza mitema mabe en fait, toza juste te liboso ya Nzambe. Tobanga Nzambe mais tokoki kobanga Nzambe te. Tokobanga Nzambe te pourquoi? Pourquoi tokoki kozala na vérité na biso moko te mpo ani? Mama Étoile, Mama Étoile, naoki soni ozolela mpe botika kofinga Bellevue, bofinga oleli mosala epa Bellevue. Mama Étoile oleli mosala epa Bellevue. Déjà soki ozalaki mutu malamu par rapport ndenge yo olobi bato babengaki yo, ah Mama Étoile naza bakuki na yina yo kutu na bula kolinga Sila te, ah mais nini namoni boye ça va. Il fallait ata oya na émission totala ata bato wana babengaki yo, parce que eza na bato basepelaki komoni na SB, eya mpe na bato basepelaki te. Pe tout le monde akozalaka d'accord namoni Mama Étoile nasepela non. Est-ce que c'était kaka important Mama Étoile oyo akoréagir? Et puis epa nani ate pa journaliste aza neutre te, mais oye koréagir epa nani? Epa ya Sarah. Nyonso wana nini? Mpo boluka bodumne Sila ke Sila aza mabe, ke Sila aza boye, ke Sila aza boye. Eloko soki eteyi ya Habacuc te, nayebi te. To abutu naosala video na butu boye, oloba mingi eza te, mais ya Habacuc histoire il faut eteya bino. Il faut eteya bino, il faut eteya mpenza bino. Bolandi sentiment ya Vincent, natikala jamais kolinga sentiment ya Vincent, jamais. Bomoni Dacosta, bobino ya bobandi Dacosta de retour na est, nalobi Habacuc silama makambo eyaka. Bomona Gesho, bino wana bobandi Gesho de retour na SB, bosepelaka nini? Bomona Mama Étoile, bino wana bobandi tosuki wapi? Naoki pasi, douleur eleki makasi komona Sila bato baolingi te, komona combien théâtre bana besoin kodétruire Sila, combien de artistes comédiens. Je sais pas heure Sila amonaki peut-être vidéo wana, azalaki trop abattu, mais Bellevue asepelaki komona Mama Étoile aye mpo agangela bato, aloba oyo esengeli ya koloba. Bellevue afingami lelo te. Mami ete Mama Étoile, yo so yo oloba opekisanga na finga Bellevue parce que naa na baprière yango naosala réaction te, yango ti siko bana bani afingi te, parce que si je vais injurer Bellevue, Mama Étoile yoko interdire nga te. Est ce que Mama Étoile yo so ovandi opekisi bato bafingaka Sile epa Bellevue? Mais Mama Étoile, yo théâtre mo bouta bouta kosala awa, yo ofinga Sile, obwakela Sile bajeton te, obwakelaka Sila bajeton. Torappeler yo oza oza yo moko oza bobi naa na problème na Sila te, yo oza na problème na mutu te. Olobi mpe mpe bokuta okutani tosolo toza na baproblème te, mais heure wana problème na mutu wana te, heure soi disant ndongo olobi bafai na ye basali baémission baofinga Bellevue, ça te regarde pas, eza mopepe. Mama Étoile, ye so ovanda bato balobela ye, balobela yo te. Bato balobela yo te, mais tu as eu cette grâce encore, bato balobela yo mpo oleki na kati ya SB, mais olakisi SB l'ingratitude. Oh, bacomédien, Sila asala bino nini? Boyina mwana mwasi ya bato, pourquoi? Mpo na nini? Mama Étoile, soki entre yo na Bellevie il y a une histoire d'amour, yaya akojouaka nde mpo bato te, vandaka epa Bellevie. R25 abengaki fana tuna chaîne ya nani. Soki oyebi biso ya Sila, obi te nakoya te, parce que ngai olie oya koleka biso na télévision ke yo na Bellevie il y a une histoire d'amour, il fallait olobaka: "Vincent, nakoya te, ngai najouaka kuna te." Oyaki pourquoi? Oyaki mpo obetela biso babakuku mabaku, mpo ere tokoloba boya bofinga biso, tozalaka baimpoli. Oya kolela biso na télévision, tokofinga Bellevie mpo na yo. Tofinga Bellevie te, tofinga yo, tokofingaka Bellevie. Bellevie nde moto akofinga, etumbela eza ne ya ye, ya yo te. Etumbela eza ya yo te, mama Étoile, etumbela eza ya Bellevie. Moto akotatama eza nde Bellevie, yo te. Nga nango ovanda tina finga mama Étoile, okotilaka combien vues? Combien opesanga? Ah, mais Bellevie apesanga vues quand même. Ye nde fo na finga ye. Baartiste mitema mabe. Mpe mama Étoile ozolela, otika kofi e mama Étoile, ndoki ye. Bino bato ya misala mabe, bato ya théâtre yango bozobonga te. Tout ça, c'est la jalousie envers Sila. Botala kaka Sila, déchet nyonso ekende papa, bokomo jalousie yango. C'est la jalousie oyo esala bino nyonso oyo, jalousie. Po mama Étoile okoka kofanda noka ya kimia. Ah, navanda nanga kaka deuxième partie lobi. Pardon, pardon, please.